Bonjour, bonjour na ba telespectateurs nyonso, bandeko nyonso balandaka émission Passage Obligé. Toujours naza wana mpona koservir bino na domaine nyonso. Balobi moto nyonso aza na besoin aleka. Déjà tolobi Passage Obligé ezaka mpona baartiste te, bapasteur, motu tout, motu tout olobi non, nalingi naleka émission Passage Obligé, nalobela baproduit nanga, mosala nanga, biloko na nga, toza disponible mpona bino. Lelo tozomi lisusu na plateau mpona koprésenter artiste ya leader propre soin, babi papa soin ya propre na domaine ya cinématographique, leader moko ya propre, alobaka mpe asolaka mpe. Bokodécouvrir ye na kati ya plateau. Nakoprésenter te parce que ye moko mpe atambola monoko na ye mpona bafani na ye, mpona bafani ya Passage Obligé balingaka biso, balanda ye vraiment. Bozala attentif, kochanger chaîne te. Obi ozali kochanger chaîne, eza bien, eza gentil mpo oyoka biloko kitoko na elengo ya biso. Nzubile ingénieur justice na nsima tokos ndeti na film nde na moto koloba. Toza na artiste na biso. Bonjour star. Bonjour. Boni yo? Bon, ça va. Eomona madaya, ça va, oza no déjà, ça va, boni? Bon, awa na ngolu ya Nzambe, na ndenge totambolela kaka ndenge wana, ezo tolobaka ke gloire à Dieu. Gloire à Dieu, ouais. Ouais, malgré bitumba, bitumba ya biso eleki ya bana Israël. Ah ça, bitumba bino eleki ya bana Israël. Babi avant que tokota po awa lelo, ça va mpe grave vraiment. Artiste alobi bitumba na bango eleki ya bana Israël. Avant que tokende, bafani baza na mposa bayeba yo, kombono ya ndako oyo babengelako ya art, po bamosusu bayebi yo, mais bamosusu bakaka deja bayeba mpena vrai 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 yo, yo mpena. Nakolongola chapeau mpona respect. Kombo na nga, nom na nga propre ya famille, c'est Mwamba Kayembe. Naza fils de Kayembe, le deuxième fils de Kayembe. Repose un peu mon papa. Mama na nga Tumba Mado, anniversaire eza lobi le 15. Ça. Malgré tala kaka. Zuwa. Kombo na ngai ya groupe ya art normalement eza Libenga, mais sikoyo vu que naza susu basketteur, nalata kombo ya un icône ya monde, Mutombo Tikimi. Donc naa na kombo ya Mutombo, nde yango wana ya Mutombo wana ya secret. Bakombo na ngai nyonso ebimisaka kaka Mutombo. Donc c'est ça. Bakomi na art eza Mutombo. Babengaka Mutombo. Babengaka Mutombo to komona nde Mutombo? Oui, Mutombo. Naza leader ya groupe Image du Monde. Image du Monde. Toza na Mokondo, na quartier La Base, cinquième pylône, na espace Muduma. Tozala wana chaque jeudi de 8h à 13h. Donc so okomi kaka na Mazali, okimi kaka camp Comis, omona kaka pylône emati, eyeba kaka bando kote kaka ya liboso, kaka kote ya Océan du Nord, bando mata ti likolo. Donc eti napesi mbote na ngai susu na vie na nga Serge Jano Ninga na mwasi na ye Beaka Beakandi. Na tobandi, tobandi na mabanga. Ça va. Vraiment, olobi artiste alobi komona Mutombo Dikembe, icône ya Congo, ya monde. Ndenge auti koloba, kobenga ye na Mutombo. Oza président bien leader? Naza président ya groupe na nga. Leader na président, différence nini eza? Bon, nakota ekota na deux sortes. Moto akobenga nga leader, akobenga mpe président, parce que président eza motu oyo ayaka kogérer ke groupe. Un leader oyo aza visionnaire ya groupe. Naza mpe président, naza mpe ngai mo mpe na visionnaire ke mpe groupe na nga. Donc oza na deux titres ya groupe? Naza mpe na deux titres na groupe na nga. Donc lokola vie na nga nani, Génie Rave Nzaba, ye mpe aza président ya business na ya business na ye. Tina. Vraiment, aza président, aza leader, yango asoutenaka groupe na ye. Boleka wapi? Bon. Chaîne boleka ya télévision? Tozalaki na nini, na Go TV. Go TV. Vu que oyebi bana, toza na mboka moko boye nde kaka nalobi ke bitumba na biso eleki ya bana Israël. Pour le moment naza na peu des artistes, naza na moment ya recrutement. Ozo recruter? Nazo recruter. Ozo recruter pe dejà? Nazo recruter na nga neti jeudi ya lelo na stoppaki yango pona nini, il faut na se presenter na emission. Donc. Mais balobi presque ba groupe ya Brazza ekufaka chaque jour, nini eboma yango? Bon, omoni ba groupe ya Brazza soki ezo kufa ya nini? Omoni tango biso toye awa tokuti ba chaise efandi, toza na posa komela tomeli. Artiste congolais alingaka bongo, alingaka te ke aya ye moko abanda non non, akozala a mosika abenga nga president mais biloko ya soni. Artiste abenga president? President batu da bakomi combien wana? Ah ah donc omona ke azali chef na kati ya groupe, ozomona aza chef na kati ya groupe. Neti ntango na bandi masolo ya théâtre na RDC wana, joue basket na Molokai, na leka na groupe moko Maravilha ya président Unité Mobango, c'est mon papa. Soki toye répétition, donc président faut akuta biso, mais awa yo faut bato bakuta yo. Ovandi. Ofandi mpe, okofanda te neti de 8 heures à 13 heures, okofanda mpe de 8 heures à 12 heures, moto aza mpe motu te. Okofanda mpe na mbongo no bandi komela mpe osuli, olali mpe. C'est compliqué. Namonaki sikoyo. Ezali volonté eza te, mosala eza te. Bon, donc bango balingi komikomisa mbala moko lokola neti bapapa na biso, ba Vue de Loin, baeso esobe. Un jour alela na émission, nakoyeba chez na numérica ya sœur na nga moko, bavieux lelo bazofinga ye, eso balela, eso balela. Donc eza biloko moko boye. Esala bino mpasi? Mama, na motu te, na motu. Oyeba peso bana baza te. Baza te. Omeli masango sule na yo. Po parce que mpona niyebaki nazali leader. Faut bato bazala. Faut bato bazala. Soki biso tozali na monde te, nde président na biso Sassou nga agérer mboko te. Agérer wanani? Comme biso tozala wana, nde yango namingaka te, naza président de la République. Lokola neti nga nazali leader ya groupe, donc mpona mikumisaki etant que président, faut nabana bana ti. Peut-être bana bakimaka na bango manque de télévision ou bien manque de fonctionnalité ou bien bofutaka bango te, baza na intérêt moko te, babénéficiaka bango eloko te, c'est poussé bakimaka na bango. Oteki ngunda te, nsima te, oyeka bongo, bamoni mpana ni même na quartier nango nayebi yo te, kaka lepa bango bafuta mbongo pia pia pia, nini osali? Mais bata na ye wayaka. Ta mwasi andumba kutu aolekisa mwa ntango akosala 3 heures du temps, 5 heures du temps, mibali baoleka te. Bongo yo kutu oye na groupe moko boye, lobi lobi okoma star, bayeba yo. Bafale kobosena na bango bafuta. Mama, biso tomoni boye, même si na ACC ya président na ngai Alfred, ya bato mosusu bamona mpe bankai kuna ti. Il faut tomiyeba eloko toyoluka na vie. Eza te lelo so nakufi, bakomoloba te: "Ah, etelaka baka bien te." Te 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 que je peux vivre, il faut tomiyeba eloko toluka. Na Brazzaville, groupe ya monene eza nini? Groupe oyo eprésentaka bino tout, groupe ya monene oyo moyebi ke nde eza boye, mama ya biso ye, quel groupe oyo eprésentaka bino tout, mama do mama pena mama oyo tofanda bagroupe na mpe kokufa leke nanga tokoma membre kuna onde bana baya te boye, okende mpe na groupe ya monene, okoti na ofandi na. Groupe ya monene na Congo eza te. Eza te na bagroupe lokola ba Lisboy awa, eza te? Te te te, tu sais, esalanga mpasi, esalanga mpasi. Un jour tozala na réunion ya ACC, nalanda émission ya mon papa Ambongo, papa moko malamu. Alobi naza lokola ba leader oyo misusu baza na rdc mais nde naza natambola na makolo. Abi neti mon president RG ntango akufi abi natikali komona ata leader moko aye na motuka meme moto nino. Ça veut dire ba leader ya Congo ya theatre baza ba pauvre. Oui. Ah, oui. Te efuta bango te. Oui. Mais otika na bango? Non non. Eza biloko ekota biso deja na kati. Mais pourquoi ezosimba te meme ba leader ya Kinshasa eza kaka le même pays bondaka kaka port moko soki ya bino nini kaka kozanga koyeba kosala mosala te opesaka motema te po bana bakimaka bino moko ba leader botambola makolo ça veut dire quoi? Naloba nino moko na moko ya des talents mais ba talents ezo kufa na nini? Na kwiti. Kwiti. Omona un leader amela yo casier ya masanga. Na rdc, rdc mutu tout azalaka motive meme si nalali nzala. Akende kaka kosala. Nakokende repetition nde nake tournage meme si non meme si napesi mbongo te. Nga si esalamela nga tozalaka na tournage na pièce moko tozosala signature nasala au moins deux episodes nazali na mbongo te mais naleka tele. Omona meme awa naza na groupe na nga groupe moko New Monde ya president na nga David Musa. David Musa. Tozo leka tournage toye boye mbongo eza te na faufile balekisa nga. Po nini? Eza eloko ah motema donc nalingaka ngo. Mais sikoyo neti na Brazzaville na ba artistes comediens quel president oyo a representaka tous les presidents lokola president Masumu a representaka tous les comediens Kisasa lokola ba president inter or na Brazza nani? Baza te. Baza te? Baza Wana bakozala te eh? Balobi emission passage oblige nde makambo tio ba problème so solution donc aza te. Baza President Masumu te. aza te. D'abord president Masumu Ya Congo awa. Napesi ye nanu mbote na ba anniversaire na ye 75 ans na ye abeti. Na croisa na ye na annee 2023 Na association ANTPC tango tobandi eloko esala que na quitter groupe wana à travers bato oyo atikelaka biso awa na Brazzaville. Moyen natanga ba kombo na bango te po napesa bango gaz. Na s'ecarta na nga. Donc president Masumu atika biso na position moko ya bien. Oyebi soki otali film ya la vie est belle wana otekela papa oyo machine ya dactylo te president Masumu awa baya te. Awa donc na Congo Brazzaville te te te. Est-ce que groupe na ministère eyebi yango? Te eyebi yango te. Leke ata groupe moko te Congo. Ata groupe moko invité te tika na suka. Carte des artistes eza 20 000 francs CFA na minute oyo parce que président na nga Alfred aza na ministère ya à la culture so nazwa yango c'est 20 000 francs à travers ye azonyonga na ba artistes. Ye azalaka na groupe bien association. ACC eza lokola ANTPC. Donc president masumu na bino nde ye? Ye. Bino nde baza te. Non. Alfred aza commencement aza na debut. Eza ye te? Non, eza nabi na debut na ndenge nini? Na ndenge azo memela ngo na na kubi te lokola ba president masumu. Donc aza te. Eh. Yo okuti koloba na Congo aza te. Aza te. Tozokunda. Domaine ya Alfred pe aza te. Tozokunda. Tozokunda. Na Congo moto a représente ba artistes comédiens aza te. Neti le président neti Obama. Ba bato faut topesa bango ba tosopela bango ba fleurs. Mais soki omoni président na nga na mawa. Oh position ba moya te ozo bunda biso tokuta bango ya lokola neti tofanda na bango donc pousse nga pe nafanda misusu deja nga nabandi na monde ya théâtre 2014. Oh, ah bon? 2014 Meme nalandaki nini ndeko moko animateur oyambaki ye abandi masolo liboso na nga a moto. Faut ndima moto. To na Congo mpenza moto arepresente groupe ba groupe cinématographique aza te donc ba leader baza ba pauvre gouvernement pardon s'il vous plaît. Toza na ba talent. Talent eza nango eza nango. Souffrance eza makasi. Soutien te. Soki bino na bino moko pourquoi bomi se soutenir te? Bino moko na bino bomoni pena non to se soutenir biso moko pour que tosala eloko moko ya bien peut-être gouvernement ekotia biso ka pourquoi kosala biloko ya bongo? Gouvernement soki alingi a soutenir ya ya wapi ya awa? Ya awa bongo tozali. Akoki zelo meme ata casier moko ya bière na mosika. Tika boye emission na nga kapashi kapashi asekaka fort asalaka émission na ye na pasteur John kote aza ba pasteur John ba gros bisous à bientôt tozokita na Kisasa tosala émission na pasteur John. Donc Congo mawa donc bakoya soutenir bino na casier. Sikoyo eloko ezolela ezotalama partout wana kokosa te pardon na bondeli nayebi osambelaka motakalisation bayebisi nga te na motakalisation yo oza porte parole na bango te ba leader ya groupe ya théâtre te comme si bobongana na bino te wana bino bongo te bomoni option ya bien eza expose mutakala na bino na ba membre na bino bana na bino ya groupe bobenga ba fille na bino ya ba groupe motakalisation ezo traîner makasi. Eza wapi awa na Congo Brazza ou bien na Tolobela tolobela Congo Brazza ba leader ba president ya Congo Brazzaville. Omoni babimaka na bana na bango ya ba groupe c'est ça motakalisation. Oui, ah na na façon olobeli wana eza bien. Eh, nanu bebe oyo moko. Eza te nga bana groupe. Non, na, non, nalobi na façon olobeli wana nde naye comprendre. Ah. Yeba yango bien, soki olingi ba respecter yo, yo mona mi respect. Omoni kindinga na ya nango, ada 2 mètres. Oza 2 mètres, molayi no 2 mètres. Oui. Ah, molayi. Nakolinga te mutu moko a chiffonner. Même si tokola na nakolinga te. Po parce que omoni Na leader na ba fille ya kitoko na ya mabe ozala kitoko ozala nini je m'en fous. Omona na yoka po eza emission. Nayebi eloko. Bino faut tosala ba descente na ba groupe. Nga nayebi. Omona ka awa oyebi eloko quand même. Nayebi yango na respect. Nayoka yango. Oyoka yango eh? Nayoka yango. Oyoka ke non ah leader wana nayebi neti na na association biso ya ACC nayokaki ba buzoba wana. Babimanaka bimanaka na bango. Fille moko azo monter chef chef na ye Abi non je m'en fous soki oko bloquer nga bloquer nga po nini soki omoni mutu a parvenu koloba bongo donc c'est ce que non ayebi que non wana couche à jeter eza na ba art nyonso meme na esika ofutelaka soki olingi ba respecter meme si ba fille yango ba kitoko ndenge nini Kobima noka ata na moko te komipesa respect. Mais ba ba artistes baza ba educateurs n'est-ce pas? Oui oui. Mais education ngo penza ezo monama te meme na ba films, meme na prononciation, na ba environnement, ba place bozo vanda vraiment ba artistes bazo bebisa tellement image ya musala parce que ba artistes soki totie bango na domaine meme ya ba pasteurs baza lokola ba evangelistes. Bato bazo eduquer bato ba niveau ba media et ba scenario mais pourquoi meme ba film ezo eduquer sous bato te? Bon soki ba film mosusu ezo ko eduquer bato te ezali biloko ya ba sentiment eza ba sentiment nasala oyo ya lokola nakopesa mpe gaz te aza Obosani ye? Obosani kombo na ye. Kombo na ye ebanda pe kaka na F. Ah, kombo ebanda na F? Debut na ye abanda musique kitoko. Ah, aza musicien obangisi ngai. Abanda kitoko mais sikoyo akomi kobeta biloko moko kaka wa wa. Nasepelaka ne lelo boya na ba chef d'oeuvre te. Soki otali biloko ya kala ba chef d'oeuvre. Kopesa exemple neti ba associe ba liputa ya ba chef d'oeuvre. Ah nayebi ye te. Nga naza Jinasa ba Wendo. Ah bon ah. Oyoka Marie Louise Sokwe. Wana génération. Na kati oza gaulois po bato bafinga Fally bakaka ba gaulois. Génération ba Wendo baza pena pona ofinga te hein. Te. Moni. Esengaka nde boye. Donc ngofula nde Fally. Nayebi. Soki olobaki kombo nini ngofula Aigle le king. Ah emission eza ya nga. Babi Fally kobeta mama na concert na Dubaï c'est ton voyage alobi Aigle Aigle. Pourquoi nini? Obandi makelele. Nalobi oh. Tozoloba emission ya nga. Papa, oboya Fally. Wana etape wana liwa te to se wana te na tika wana liwa na. Oso wana kaola waso ko wana nini? Nga vivant nga loba kao. Même encore koloba kombo na yo. Ah ah. Wana tozali na comédien comme d'habitude ndenge ezalaka. Quel comédien oyo na Brazzaville osa collaboraka neti bo? Na collabora na ba comédien nyonso ya Brazzaville kitoko. Nazalaki na problème na bato mosusu tobongisa. Ah, oza mwa un peu rancunier mais ça va. Non, non, nazalaki rancunier te. Te problème esalaki que ya nini? Nalingaka boye te. Tokosolola nga na yo. Omoni, oyebi bango mpe kaka. Tokosolola na yo boye, oke na sese obandi otonga. Ah, tonga. Ba comédien balingi trop makambo wana. Po Mais awa ozoba ke bapesi yo ntango mosusu mwa 1000 francs boye opanike. Ah, oyebi artiste na oyo yambaki wana, animateur wana, aza boye na boye. Ce n'est pas ça. Keba mokolo na yo okotonga yo na mwasi na yo eh yango. Ba comedien balingi botika ba comportement wana eza vraiment malamu te. Ba preparation nini oza nango na vacances awa na cadre ya groupe? Bon malgre naza na mwa ba au moins j'espère que mois de septembre ekosala ke tozala fusion na tele malgre ça Na participaki na ba tournage moko ya prison na nga anti drogue ya groupe la volonte de Dieu afin na domaine na tozalaki na tournage na ye pe ezoleka na Go TV na Canal plus ezoleka kuna. Vraiment ba tele eza ngonga ba dedicace na yo ba programme na yo ya repetition. Bon Repetition na nga tozali chaque jeudi de 8 heures à 13 heures na espace Muduma na Mokondo non loin na camp Comus cinquième pylone soki oye wana okokuta biso pe toza na moment ba recrutement aza mingi mingi nazobeta sete likambo ya metteur de scène nde moto ezoboma nga. Wana besoin metteur en scène oui. Donc kolanda biso oyo ayebi ke aza metteur en scène acontacte biso. Oui. Donc napesa napesi vie na nga Zix Pozix mbote, napesi famille na nga Kayembe mbote na RDC, Kalongo Rosette Kayembe, Benedicte Kayembe, Magloire Kayembe, Enoch Kayembe, Keren Kayembe, felicitations na examen d'etat naye azuakaki. Maman na nga Atumba Mado, ye wana anniversaire eza lobi le 15 aout. Napesi ba oyo nionso ya nga ya basket ba mbote ya trop oyo nazalaka na bango ba Herman Kodia, ba ba noko nani Georges napesi bango mbote, napesi Desire mbote. Desire Mobutu? Non, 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 c'est un vieux à moi. Napesi mbote, napesi bana tout ya Congo Brazza ba mbote. Merci ba président tout ya Brazza ba mbote. Ba président tout, surtout ya Congo Brazza, ba président Obama. Ah ouais. Repose un peu mon président RG. RG cool. Président Obama. Obama, président Mbongo. Président Mbongo, gros bisous. Président Alfred. Alfred, gros bisous. Donc na RDC. Misato kaka. Oh. Baza ebele na président Obama, président Mbongo na président Alfred. Baza ebele. Soki otanga ba kombo. Mais il fallait kotanga pe trois. Fona lotanga eza ebele baninga bakonyoka. Oyeba na bato mwasi. Esala bien président mosusu. Président Impact. Otuna nga. Impact. Otuna nga. Président Impact. Aza intérêt. Aza intérêt. Président Impact. Azwa Non, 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 c'est un frère. Président mosusu. Président mosusu. Maman Messiam de Brazza, famille obosani. Famille. Zwa kaka abosaki ye, abosanaki yo. Eza ya France. Air France, courage. Nzete ya biso. Malgré na se présenter te, ba président Black. Naposa te wifi minzele wana yanga ya tongo. Donc bana na nga pe ya groupe na nga. Tozwi neti. Ozokemba wapi ete? Obosanaki mpenza koma babosanaki yo, ngai te nabosanaki yo. Eza bandundu babosani yo, donc toza malewa obosani. Malewa cardinal, nous bamuta ba problème. Toza malewa muta ba problème. C'est mon papa. Apesi mbote. Zela te. Eza na mbote continue na ingénieur, pardon, 2 minutes kaka. Faut expliquer biso papa no memuta ba problème. Ana problème nini? Ba problème ya accéléré ba. Non. Non, yoka, amuta ba problème ya ndenge nini? Ye so français na ye koseka ye ye te mpona zape. Mais so so talisi ba vérité, ah, atikalaka si. Babeta bato ba 12. Wana mokolo 12. Mokolo 12. Président Malewa, bato biso balobi mokolo 12 nde yonga te, ye moto azoloba makambo oyo, ye moto alobi, président moto auti koloba. Ah, vraiment merci na bandeko nyonso badisposaki temps mpona kolanda émission oyo. Bos'abonner, bopartager, babi toujours Makia TV nde makambo. Bos'abonner na Makia TV, baémission kitoko. Babi kala te tozokotisa mpe baclip, tobana baclip neti ya artiste Exoteri, bokotélécharger, bobina, bosala bachallenge, ekosala bien makasi. Bos'abonner vraiment, tolela bino ya trop. Bobenga biso kaka na numero wana, ekosala biso bien. Ciao.